Bonjour, bonjour, bonjour Bandeko. Na pesi bino mbote, seke zwa mi bino se ipo wa iza pepe mokondi. Bandeko na ye na lombango, na tongo ya lelopo na kosala video moko ya quelques minutes. Ezali par rapport ya manifestation o toza nango le 28 mai 2022 na porte de Namur, na Belgique, précisément na place Boyebi Matonge. Manifestation ke banda wana, yo kende ti na palais royal ya Belgique. Pona kokende koloba na roi ke ba congolais conscient bazali koteleme la voyage na ye oyo aza kokinga asala kuna na Congo le 7 juin 2022. Bandeko na ngai, depuis un certain temps bino nyonso bomona ki ba démarche oyo yo Félix Wakanambe abandaki na royaume ya Belgique. D'abord, pour la marmétale, ba œuvre d'art, na biso, bango, ba zoa, bikeko, ya ba koko, na biso, milimo, ba koko, na biso, bango, ba kanga. Oye, Félix, ça, ça, la, ba démarche, de façon, que, ba, ba, kozong, sa, yango. Oui, c'est pas mauvais, toza, contre, yango, te. Mais, ce qui, tozo, telem, la, lelo, parce que, Félix, Wakanambe, n'est pas mieux placé, ya, kolobela, oye, ezali, ma milimo oye kufa na mabele wana oye kufa pona independence oye kufa pona bomoko ya mboka wana. Roi Philippe soka azo kende kuna na Kinshasa ezali juste pona aya kolakisa ke bazali ko reconnaître erreur na bango et que baza koluka moyen nini bakosala pona ko remettre pona koyeba ko futa mabe bango basala na bakongole. Oh, bah, quoi, ça, là, ouais, pas, y'a, tu l'embauté. Parce que, y'a, mon côté, l'embauté, nous, azali, jamais, qu'on reconnaître, oh, ezali, bat, baza, qu'on couffe, en a, Congo. Bon, moi, là, qu'en, dernièrement, bat, bah, couffi, et belé, mais, tu l'embauté, en Côte d'Ivoire, azo, ça, là, bah, discours, moko, oh, yo, ezangatina, bat, bah, couffe, en bala, l'embala, moko, le moko, te, tu l'embauté, fongola, monokonaye, pona koe ba ko reconnaître souffrance batwana même pas journée mo bon mona journée ya deuil national donc ba congolais to bengi bino boya le 28 mai na place de Namur à partir à 8h 9h to kozala déjà wana marche ko kende ti na palais royal ya Belgique pona koye bisa roi ke a kende le Congo te ezate soka ke kuna e kozala pona ke a pesa nde Félix lokola comme si pouvoir mo bazan na ngote moto aza ko nyoko la bato moto aza ko boma moto aza ko yi baza ko plier mboka wana inge tabandeko le 28 mai na 9h place Namur to kutani biso nyoso ingeta ingeta ingeta.